Quand je pense à mon passé et tout ce que j'ai traversé, je mets genoux à terre pour rendre gloire à Dieu. Donc na mosaka nanga naza na ndembi, matungulu, aubergine, paprika vert, tomate, pilipili. Mosaka nanga yango déjà natiaki na nzungu. Natie nyonso te ya linzanza mobimba te. Tomate pe natie linzanza nyonso te. Oyo tomate ndambo etikali, oyo mosaka ndambo etikali natia na frigo. Soso nanga pe déjà nakataki. Poulet fumé nanga. Nazo passa yango na mai ya moto. Après na otiango so. Donc na otiango na four po ezala fumé mais ezala moi nini ezala penza na kati ezala penza ya obela bien ti. Donc il faut etumamaka mukie kaka. Bomoni eziki te donc tina kati ebeli siko ekomi bien yango oyo natumbi okane batumba ngulu ngula mobimba bangula feti. C'est déjà mosaka na nzungu na tia mai po etoka. Sina kotia jimbo moko, jimbo simple, après na kotia kip oil, épice oil siko na lingi na tia ba épice na na kataki na kati ya mosaka na ngai po etoka ensemble. Après na ofinika ngo mosaka na nga ebeli. Omoni mafuta emati likolo. Bomoni yango bon ebeli sikoyo na osangisa ngo mosaka na nga ebeli.